Bonjour, bonsoir. Et dépend de la RNI niveau talanga. Toye disous awa na cuisine na biso. Le loto za na fumbwa na biso. Le loto olamba fumbwa na soso na biso. A toza na soso na biso ya makasi. Eza soso ya makasi. Batunyo sotou ba yebi yango. O eza fumbwa na biso. Fumbwa na biso yango yo. Awa wa toza na poivron rouge vert na biso. Na poivron rouge na biso yango yo. Toza na aubergine na biso. Pona kolamba na ngo fumbwa. Na ndembi na biso, poaro na biso ngoyo, oyo toza na gingembre na biso ya ngoyo, ya poussière, pona kosala na ngo soso na biso, awa toza na mustard na biso, awa toza na poivron noir na biso, awa toza na mwamba na biso ya ngoyo, awa oyo toza na vegeta na biso, totia ngondambu na sani awa, toza na tomati na biso ya mboma pona ko tomati pele batunyo sutu ba yebi yango pona kosala nango ba soso na biso awa toza na mbisa kokauka na biso esi tosokoli yango bia yango yo na mafuta na biso vita d'or alors awa toza na paprika na biso pona kotia ngo na soso po e arrougir viande après awa toza na ail na biso toko mixe yango toza na pâte na biso ya volaille parce que tozolamba pe soso pe za ka volaille tozolamba na pâte na biso ya volaille pâte na biso ya volaille yango yango oyo o nde tozosalela yango tozwi une partie nde ko assaisonner nango soso na biso bolanda bolanda tina suka boyeba suka ya biloko na biso ndenge nini ekozala fumbwa na biso yango oyo na sokoli yango bien na kotia ngo na moto na kotia ngo mwa mai po na tokisa yango po de fois fumbwa ekozala mwa nzete ya bololo ekosala malamu te donc resho na biso yango oyo tozopelisa topelisi resho na biso ya fumbwa ezotoka soso na biso yango ebimisi mai nango en attendant fumbwa na biso ezotoka tokozwa aubergine na biso toko récupérer aubergine na biso to longola eba poso bien to kata e to tokisa e na kola tsebno ba etape nyonso voilà voilà aubergine na biso ngoyo to katie to tie mwa mai moke to kotia ye na moto akotoka dans un premier temps fumbwa na biso pe yangoyo ezotoka soso na biso pe yangoyo ya kotokisa ebimisi mai tootika yango toka aubergine na biso tokotia ye mwa épice moke tokoepise ye na vegeta na biso tokoepise ye na vegeta tokotika aubergine na biso etoka ndambo nakopesa bino suite na yango plus tard fumbwa na biso yango etoki nakosokola ye na mai na biso malini même tempé dans le chocolat fumbwa na biso yango yo to sokoli ye bien atokisami ale to kotia ye sikoyo na nini tozotia poaro na biso na matungulu tokataki après tokozwa poivron na biso na mixaki yango nakotia yango après awa nakozwa ai na ngai ai na ngai ngoyo so totie deja ba biloko nyonso tu après tokobakisa kaka lutu moko ya poivron na biso après tozwi vegeta na biso etikalaki yango tokosopa ye na biloko tokozwa tomati na biso tomati na biso yango eza tomati na biso pele nakotia kaka 3 cuillère ya tomati oko eza baluta minene nakotia yango apres tozwi mai na biso mai ebele te mwa mai moke kaka
Non, son papa il est bloqué dans la vie. Donc, je m'affoute à la vie. Comme tu retiens moi en banabiso, ma foute moi en banabiso et Rosala na ma foute. Et on a tu retiens ba lutu mi balé ya boye ya ma foute na fumba. Lutu mo ko liboso. Na lutu susu ya mi balé ya ngoyo. Sili. Koyo to ko tia fumba na biso na moto et kotoka. Après, il y a des choses qui sont déjà de côté. Na mama imeke na che na kati. Kuna kutia fumbo nanga na moto. Fumbo nanga na mimie na moto awa. Akotoka, aprende na komeka. Kutia sukoyo aubergine nangai. Moto awa. Akotoka, aprende na komeka. Kutia sukoyo aubergine nangai. Yango. Na fumba na biso. Yeyo, kukopie na kati fumba na biso. Kukubalula. Po esangana. Apo, kukosi la kotea sukoyo mwamba na biso. Ngo yo fumba na biso. Kotea ngo abergine. Abergine ezana po, ele mbisa fumba na biso. Mwamba na biso obo mwona kina salaki ya ngoyo ikomi mai mai boye na kusopa ya ngo sikoyo na kumbwa na ngayi ngoyo na cheye na kati ya kumbwa na ngayi na kubalo na ye Fumba sangana. Tote mwamba na biso na fumbwa to finika fumbwa na biso to otika ye autoka na fedu au moins pendant 15 minutes après to kozongela bino plus tard.